Mbote bandeko bino sobozuli bako ya kolanda biso à travers projet RDC TV lelo toyé pour nous expliquer bino kaka makambo ya projet RDC ndenge zali ko salama kombo na ngai likilo kusa Inias nazali moko ya bandeko na kati ya lisanga oyo ya projet RDC tozali ko sangana dans le souci ya ko booster mboka na biso eko kabongo ko kende liboso yango tonto yebisa bino totoyé ba elongo na biso nyonso lelo projet RDC zali nini. Projet RDC Zali, l'isangani moko est mis en place à travers plateforme internet moko où ezali ko sunga ngai na yo surtout biso bané Congo dans le société tokoka kozwa momo solo na biso tozali na yango moins na biso tozali na yango et loko nyonso tokoko tia elongo na bandeko ya projet RDC toko adhérer à travers ba compte ba numéro na biso ya téléphone à travers adresse mail na biso bokomona na oyayo osangisi yango okoti na kati lolenge nini yo okozala moko ya batu oyo akokota na makanisi ya président de la république lolenge ezali na likanisi ya kozongisa Congo lolenge ezala kana ebandeli sima ya indépendance na biso po ete lobby to konté pe Congo kati ya bamboka oyo ezali kobenga malelo ba pays émergents ndenge to mesana koloba na lifalance soko to ntoye ba tangu yo oyé na kati ya projet RDC avantage na yo ezali nini lelo mingi na biso to banga ka ko tia mosolo na biso to makoki na biso to ndako tozali na yango esala mosala na mboka na biso pourquoi toyebi biso no sete miyibi bakomi mingi ba escro bazali mingi makambo nyonso tozali kosala ezali bongo na miso ya bato pe bazali na likoki ya koluka koyiba biso mais tango yé na kati ya lisanga ya projet RDC makambo nyonso esalama na discrétion et si ka nyonso zwami yo ne Congo za na tchela okolongwa na tchela te po ya kotala makambo ozali kosala na kisasa yo ne Congo ozali na inkisi okolongwa na inkisi te po ya kotala lolenge nini mbongo oyo investissaki na makambo ezali kokende na ki ezali kotambola mais seulement lisanga wana ya projet RDC elongo na équipe na yango nyonso oyo batie mayele na bango dessus kimia ezali bosolo ezali oyo tobengaka na lifalance transparence moye mbongo na yo koka bongo kobunga ezali te na banza ete ntango tokokota na kati nayebi ete ba grand prêtre oyo biso tobengaka bakunku niungu na biso na Congo central bayebi lolenge nini makambo yango etambolaka mpe bato lokola bapapa ledia ali na mbongo na ye mais towana mpusa ete yo mpe okota na lisanga lokola projet RDC mpo ete lobi matadi na biso to mpe Congo central na biso ekoka bongo kokende liboso ndenge tokoki koloba ba escro bakomi mingi estceke kobanda kosenga yo longwa esika ozali oya na Kinshasa olongwa esika ozali okoma esika moi ton entreprise na yo privé au salaki et longo na projet RDC ezali po yeba lolenge nini ezali kotambola ezali bongo te kaka na esika oyo ovandi à travers internet téléphone na yo to pe machine na yo oza na facilité wana ya koyeba ke mbongo na nga ezalaki 1 million et komi 3 millions mbongo na nga ezalaki 100 000 et komi 150 000 kaka na téléphone na yo to pe na machine na yo makambo nyonso ezali koleka kitoko ka ndenge tomesana koloba na mboka na biso mpo na nini toali kosenga na bainvestisseur nyonso ya Congo central bino bandeko ya diaspora ne Congo botondi na poto bino bozali na matadi ozali na mwa lomeya na yo obombaki na ndako pourquoi esengeli na yo koya na yango na projet RDC okoya na yango na projet RDC parce que awa makambo ezali pete makambo ezali pete na lolenge nini ntango bamoni ete projet na yo esengeli te mboka etya yo maboko okokamata financement na yo mpe bakosunga yo nango awa ekozala te ekende na maison tele ya leta document boye document boye document boye nyonso wana etutisi yo mitu bataxe ebele okatani na nzela mais ici avec projet RDC ozali kosala makambo nyonso na kimia motu ekobeta te administration na yo okokozala yo moko na ndako bandeko ya projet RDC basimbeli yo administration mpe ozali koavance ndenge esengeli sans tracasserie sans kobelaka tension ke non directeur na ngai akimi na mbongo ke secrétaire na ngai azali koexproke ngai bandeko ya projet RDC ndenge tolobaki transparence ezali sécurité ezali bakosunga no lenge oyo esengeli mpo ete makambo na yo ekende bongo liboso vraiment moko ya likambo toyingai mpe tolobela ezali te lelo bato mingi babangaka koinvestir surtout na mboka na biso mpo na likambo ya rétro commission
Tuka kimbo kana biso pela kitango moko a rétrocommission moto boya kamati 15 millions alié boye l'équipe et l'équipe biso makamba kolia rétrocommission ezala raté. Yena projet na yo mo solo oya yo zali ko investir nde yango ko evre na yango. Muta kolongola yo ata un singi azalité. Donc obanga te ndeko na ngai sikanyo so zwami yaka adhérer na projet RDC na banza été résultat oyo kozwa na yo na mboka biso nso kozola yango gain. Sikoto mito yeba na secteur nini oyesengi na ngai na yo to kamata mbongo na biso to investir. Lelo na mboka na biso pêche élevage to yebi ete nzamba pesa biso richesse munene na Congo to ali na ebale ya Congo to zali na ba fleuve na ba zamba lolenge ebele. Tango yo monisi likanisi ya koya na pêche élevage okoya na projet investissement na yo financement oyo to moni ke projet na yo ezali vraiment intéressant po ete sunga ba na Congo. Na bandi te projet RDC et rozanga ko chama bokote. Pêche élevage ezali secteur mo ki toko pona biso. Tokei na ba bâtisse nenge to lobaka construction. Lelo surtout na mata di ba prêtre bazo tonga trop. Mais musu sa zo tonga akomi na deuxième niveau asuki wana. Akoki suko si sangote. Mais tango ina likanisi na yo epa ya projet RDC, projet RDC akotala lo lenge nini bokokende na kino na suka e to yeba nenge nini moto na muta ko kabongo ko kata oya ye. Eteni. Tolonga na secteur wana tokena secteur ya santé. Tebete nzoto na biso tango nyonso ezaka na besoin e kamata mwa kisi e kende réparation e pa ya munganga. Mais tango yo za na projet ko sala l'hôpital moko to moni te ko sunga e sunga mu Congo e sunga congolais pourquoi pas ko ya na likanisi ya ndengo na na projet RDC. Ozana posa ko sala mwa to entreprise na yo ya construction. Yaka ozana besoin ko sala moi commerce moko to monite okeyi bo zongi boye ezali ko sala temboka na biso kende likboso yaka na ngona projet RDC à travers site na biso internet ko sala afficher au bas ya ba écran na bino pe numéro ya téléphone o adhérer et pas na biso je ko sala kitoko sûrement et équipe union so ya projet RDC et ko accompagner yo po ete lobby na yo Nabiso, Resita et Sepelisa biso. Et pourquoi tu as un projet RDC? Parce que tant que tu as un projet RDC, nali kanisi na yo wana, au kamati financement au yabiso, au sali entreprise na yo. Tant que tu crées entreprise na yo, au longoli songolo, pakala, ndeko ya bande kola la pongi, au yazanga kelo wa kosala, au pesi bango, ba emploi. Neli kanisi munene au projet RDC sali nango, ya ko pesa ba emploi, au mutu nyonsa ko ya ko sangana nali kanisi, ya mokonzi ya mboka. Fachi pour être lobby Congo et koka kobonga. Donc yaka na mwa muke oyo zali nango tiana projet RDC likanisi na yo et ko kabela ndeko na yo mu Congo musala oyo ko salete province na biso ya Congo central et continuer bongo ko kende liboso pe yango e ko insouffler pe ba ndeko mususu ya ba province mususu pour être Congo na biso mobimba lobby totanga yango pays développé. Et puis avantage munene oyo projet RDC zali ko offrir et pa na biso ils allaient être opportunité yalibosone mais la charité bien ordonnée commence par soi-même ndenge balobi projet RDC ça profite à la République démocratique du Congo et ça profite aux Congolais donc bato bazali ba bénéficiaire yaliboso ezali ngai na yo veut dire biso ba congolais tant que to kamati investissement na congolais nda kamati e kosunga mboka na biso et non que to kamati mbongo ya ebele ndenge to kolanda na bitando ike na biso ba pesi expatrié lobi nango to suki na bango na makala biso to kosuka na makala te to kosuka na kobongisa Congo lobi to mona Congo oyo lolenge to anviaka ba mboka oyo ya bapaya pona nini ngana yo esenge na biso koya na projet RDC biso ba Congo to koya na projet RDC parce que awa tango ali ko tchalo mea na yo olali pongi ya ba bébé ndenge fat nani papa Tshisekedi bandai ko loba olala pongi ya ba bébé parce que mongo na yo investissement na yo ezali ko kende na kimia nios. Et puis tant que vous allez kotcha, ils allez kana likanisi moko te ngai na yo totonga Congo. Totonga Congo lo lengeni parce que tant que yo tche mo solo na yo na pêche. Mbiso rozoa aux allez koteka. Congola ko somba na prime ke yo poza ko kotsa mbongo mbongo na yo, ils allez toujours ko kende likolo. Tant que sali moi bilanga na yo. Bilanga wana tant que ko récolter, ils allez ko sunga congolais ali a bio. Yo po zali ko kotsa mbongo o zali ko sunga yote mbongo na yo ekende liboso yango na ko senga na ba ne Congo nyonso ko banda na president Matusila na atuma tubwana
Patrick Palata, Guy Roger Niampala, mon vieux Gerlin Bakou depuis l'Europe, surtout Bino, ba diaspora ne Congo, ba Congo ya Belgique, ya Londres, ya Pays-Bas, ya Danemark, ya Brésil, ya États-Unis. Et si quand nous sommes amis, les kanisimalamu pona kotonga Congo et Longo, nde yango yo projet RDC. To kamati mosolo na biso, to tie ensemble pour te tindika Congo central et kende liboso. Ce qui Congo central lelo. Elle est zanga développement, c'est parce que ngai na yo to lali pongi. Alors, to zolo meya na biso to sangana to poussa Congo central vers la vraie émergence. Alors, po ete to zala elongo na projet RDC to ke na internet www.projetrdc.com donc www.projetrdc.com to sangani kuna okomona ba opportunité nyonso o ba che liyo liboso ya mesa po ete ngana yo to tonga Congo. Na banzi ete, toyokani.